Ya fonctionne na Congo. Soki okutani osepela na ye. Soki ye moko atie tomoni telefone. Tomoni telefone ah osepeli. Obukana te. Ye ba belaka tourne. Tourne koki. Crédit obebisa ezongi. Ebebe ezongi. L'ami du boss hein. Ouais, ah ah surtout on a TikTok. Mathieu de Gaulle ye. Mathieu de Gaulle ye. Mais il faut toluka tosala eloko moko boye. Il faut toluka tosala eloko moko ma ya bio ya kitoko. Tokozonga vraiment la jeunesse ya makambo na yo ya musique. Eloko ngai na olinga tosala ma yango wana tozonga ma na jeunesse tosolola ezala vraiment ke obanda wapi bauta wapi. Eh, inspiration musique euta wapi? Est-ce que na famille waka na moto ayembaka? Bamusicien baza ebele, me baki bainstrumentiste nga na famille eza makila, ndula eza ya makila. Bafamille bato bangamu na bato babima na bachanteur, suis seul na ndenge ya libota, me baguitariste bamatima solisa zaiko bavie makoso na bana oke koko na nga azalaka bater pa grand calé, donc babilo mwa bandenge wana na ndenge ya voix bayaki bainstrumentiste ya maseki te, voilà, bayaki bagénie. Donc en tout cas, Mathieu de Gaulle, bandeko tout to na TikTok, donc nde eza wana obeta eloko moko ma ya kima ya bio, osolola musique. Yango wana mpenza. Yango wana, donc moto ya molai ye wana. Moto ya molai awa mpe moto ya makambo, le roi de mbangalologie. Moto aleki biso to na molai ye wana. Alobaka trop. Omo alobaka trop ya solo mpena. Mati de Gaulle awa mpena fo ekota mpo na TikTok nakwaki te. Toza na Mati de Gaulle oyo depuis antiquité. Molema mpe wana. Yetu na ngai. Choc, équipe choc. Mati de Gaulle, olobi nini mpo na bana TikTok? TikTok oyebi kaka mpona tozala. Sans frappe wana. Elengi. Voilà, tolongwa. Minda wana, mama na ngai, ye bonane na biso bacongolais. Na bibende moko ekokwea, bato bariske baza na bango wana, balingi kutu bajete, baza. Balingi kutu bajete na de Gaulle. Donc de Gaulle ye, voix angélique ebebaka te. Ye aliaka nyonso, mais voix eko eza nature. Ye aza mpe leader, aleki baleader ebele na Kongo na koyemba na ndenge ya vérité mpenza na kolata. Alati mpe elamba bana basi te. Tomoni mpenza motu na miso ya bato fese na elamba mwasi na ye, azolakisa bato kamaleo mili kule. Deux fois te, biso tolingaka kofinga te mpo na tanga na classe ya fingologie, surtout makambo oyo bakomaka na mire. So nasiliki na lobi nafinga yo yango, okocomprendre te. Ofinga makambo wana. Tozo Moscou, sala bango nde toyokanaki. Donc babi nzela yango, ozala fanatique ya Ferre Gola po alobi lobi ozala desi te. Omoni bango bozalaki bafanatike ya batente au Congo, bamiziki ya mini kaule, omoni ndenge bokomi desi. Je vais te sec. Mais yaka no, yaka no, yaka no, yaka no. Mais analyse. Oh. Wazeko obeta. Wazeko abeta te. Abeta te. Oh, Wazeko abeta te le 12. Bango le 12 eza bato bakobeta, eza Gesac na Seden Play. Oh. Donc Wazeko azalaki lokola nini, asali orchestre, mais ye moko ayebi makambo ya miziki te. Bato bando kosala Seden Play na Gesac. Sikoyo oyebisanga, Wazeko kuna bakobwaka nini, bakoyemba nini, bakosala nini? Ndula eza moko, bana mai boya le 12, balobi na Sainte Thérèse, 1000 francs ya Wazekwa. Akobeta te mpo na nini? Billet bandaki koteka, deux personnes basombi yango, ye na mwana na ye na mwasi na ye. Sikoyo concert ebetama te. Soki olingi oyoka soni te, yaka le 12, okoyoka soni na marti. Bana Congo osi basepelaki na baorchestre nyonso ebetaki awa. Totie nanu polémique te. Bawangila babetaki, biso mpe tobetaki, bagolwa Werrason abetaki, JB Mpiana abetaki, Fabregas abetaki, Héritier abetaki. Sikoyo bakoyoka nini? Musique eza na bato wana. Sikoyo Wazeko aya kosala nini? Démonstration ya danse ezalaka te. Démonstration ya danse, moto asala yango. Aolata koleka ba. Akolata te, akolata bilamba batongana na Kimwenza. Lelo nayebisa bino secret: Wazeko alataka bilamba mosusu oyo Wemba apesa ye depuis basala yango na 1900 wolowolo. Mondele abosana, abatela ye na makambo akobatela. Azwaka biloko ya boye, bacuidanto na bagriffe yango. Oyo Azwa ezali bacuidanto boye. Akozwa yango wana o poso nayebisi yo so babeti yo masasi tala na chapeau nango. Je te sais que mikolo tolobi tozodusula bango. Mais donc yo, si je comprends bien, ndeko na biso analyseur, yo ozo ozo soutenir Sed and Play. Eh, po bayebi nalobi Ferre aza moyembi, Sed and Play moyembi, Jesaki vrai animateur, moto aboya. Sikoyo nakende kokumisa orchestre Mbeleke Jazz mpo na nini? AJBC Ngondo Matraki na okende ngo Wazeko akoyemba te na bien si Wazeko ayemba nzembo mobimba ye moko ebanda aoyemba aoluka kere eza makambo ya soni. Otika koyokisa Congo soni na bamusicien okontaka ntango bakontaka bamusicien. Wazeko bakontake musicien te, aza parolier na courage na confusion tozala nango biso na bachinois. Biso okaza bachinois nyonso bakarateka, bachinois mpe baye bakongo nyonso bamusicien. Yango wana omona pa bakoti mbala moko akoyemba ni Kasi asalaka même mwa livre, donc ye fasaka ba livre. Livre oyo asala ezalaka idée na nga. Ngamu nalobaka na kosala livre moko mpona bamusicien. Tala, na félicitaka Werrason. Nalobaki à part musique, musicien akosala activité mosusu. Wera ayoka asali makambo stade ndenge bambongo azwaka. Wazekwa na bino osala livre moko, lokosologie, c'est une science qui étudie les okoso dans l'Afrique. Ya weleli asali un petit bobo livre etekama na deux personnes 15 dollars, 15 dollars. Na Congo yoka eteka livre 15 dollars, bato kolia na pasi. Mais toyoki kaka le même jour wana, on dirait campagne moko eza kuna ya Walesa. Te, Walesa kobeta le 11. Walesa fo abeta, aza na bandimi, aza na bafanatike. Wazeko aza na bafanatike te. Avenue oyo kaka tozala na bandali tuna fanatike ya Wazeko aza, aza te. Babengaka bacultivé. Bazalaka te bacultivé, bazalaka te bato balonaka biloko. Donc il faut akende kobeta na babandundu, akende kobeta na batera bato ikwiti mpo bacultivé bazalaka kuna. Cultivé azalaka te. Cultivé eza moto alonaka biloko. Kasi bakati kaka cultivé, après bakobakisa cultivateur. Donc cultivé aza moto oyo alonaka bandunda, bamatembele, banini. Bakati bazawa te, akende koluka bamoloni matembele. So tokebi te, abeta na mai ya Njili mpo kuna balonaka mpe na kankokolo pembeni wana bato mpe balonaka. Awa biso moto akotala aza te, ndula eza te mpo bato basombi biye te. Message okopesa na Waze? Message mi oyo nakopesa ye lelo, na ndenge miziki eza ekendele, atika miziki, asala ekole, asala bastudio, abanda koteka banzembo ne, azwa mbongo atya na poche. Oyo bakosi bato esi ekoki po akokosa biso tiwa. Voilà, merci beaucoup bana monde entier, bana TikTok. Donc voilà, merci. Wana eyaki analyser. Donc voilà quoi, lelo tozalaki fai tosala émission. Nasala émission na Fiston Frappe, nasala émission na Bogard de la presse. Donc lobi na oza su wana, tomesana vraiment mikolo nyonso tu bozwa vraiment baémission na global. Donc bao tu balandi biso kani nalobaki lelo tosala effort après kokotisa baélément nyonso, tosala émission ya critique. Bandeko nyonso tu oyo tosalaki émission l'autre fois, tosalaki émission en direct, tokutana lelo ba 22 heures. Donc tokoya kotuta bordure kaka ndenge ezala. Ah, tolukela bino Sed and Play, toluka Sed and Play, faut tosala toluka Sed and Play. Merci beaucoup. Tosala nyonso, toluka Sed and Play. Merci beaucoup.